Bonjour, bonsoir, bino nyonso bolanda nga Stéphanie La Rose na YouTube chaîne na ngai. Lelo nayeli bino vraiment nouvelle moko ya bien, parce que toyebi ke toza biso nyonso bana basi, totiaka babeauté, mais toujours faut koyeba ke biloko oyo etiasa biso beauté mpona evanda, oyo tobenga yango babrosse poche, eza awa boye. Natiaka yango toujours nango eloko na ngai, natia babroche na ngai awa. Oyo natia yango awa eza parce que eza saleté, ezaki natia yango awa. Naye nalakisa bino ke il faut toujours, toujours, toujours kosokola yango avant kosalela makeup na yo, parce que tomona bafille mosusu abimisi mpenza brosse nini, botango azosalela yango, omituna vraiment ke wow, donc brosse ekomi saleté, ekoti bacouleur ebele ebele ebele. Bozomona même oyo ya ngai, yango oyo awa eza mwa saleté, eza mwa saleté makasi te, parce que nasokola yango tout le temps. Yango naye kolakisa bino ndenge nini Stéphanie La Rose asokola babrosse na ye. Tolanda biso nyonso. Mpona kosokola babrosse na nga, naza na posa ya mai. Eza nango te ke fona somba so mpe savon nde nini, non, po brosse na nga ezala propre. Na kaka na posa mai na nga. Mai na ngai, natia yango savon. Tosukola basani misusu, toyebi batika yango partout, tosukola yango basani. Naza mpe na condition na ngai oyo ya olive. Oyo eza nango te ke yo faut otia yango, mais ngai natiaka yango parce que so totali babrosse eza lokola suki. Suki toujours, so tosokoli suki, totiaka toujours condition mpo esala suki bien na suka. Eza mpe ndenge moko na babrosse na ngai, ndenge nasokola yango. Oza na obligé te, nazolobela kotia yango, okoki kosokola yango kaka na oyo et c'est tout mpona yo. Mais ngai natiaka oyo mpona likolo awa ezala lokola basuki oyo, mpona esala lokola mwa kolembisa yango, mpo omona yango tout eza soft, lokola eza ya sika. Mais eza ya sika te, eza eloko nasaleli ça fait longtemps. Toyebi ke babrosse ezalaka cher, il faut toujours kobatela babrosse na yo ezala toujours clean, parce que makeup, so brosse eza saleté, makeup ebimaka bien te. Donc mpona kosokola yango, naza toujours awa, nalakisa bino kaka moko nde naosala yango mpo bomona, bozala na mwa idée. Nga na brosse na nga oyo, natiaka yango na poudre, natia poudre poussière na brosse oyo. Mpe bozomona nde eza vraiment propre. Même nasokola, nasokoli yango te, nakosalela yango lisusu. Mais eza na bafille mosusu, soki atie boye, omona kutu tozomona toujours bapoudre ekangami, kangami, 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 kangami na kati, parce que brosse eza vraiment ekota saleté na kati, evanda trop. Mpona osala yango, nazwa kaka toujours savon na ngai, natie na maboko. Savon nango natie kaka na maboko mokie boye. Brosse na ngai nadimisika na mai mokie, nde omoni nakomi mopalola yango boye na maboko, sango mwa boye. Kokomona, bomona nde eyebimisa saleté. Bino mona maboko na seki, bomona kokanga ngai na mpeza mosika. Adindisi encore, nazwi, nakomi ko nete so balobaka yango ndenge ozosala yango kaka boye na maboko mpona saleté elongwa. Toujours savon na ngai esili, fona bakisa susu savon mosusu, parce que brosse monene eza mwa saleté. Nabakisi encore, nadindisi yango na mai mokie, nameki susu kosala boye mpona elongola saleté ya brosse, parce que brosse soki eza saleté, na oyebisa yo, makeup ezalaka kitoko ata mokie te, parce que otia makeup mosusu, makeup otie couleur ya gold, ebimisi couleur ya noir, parce que eza babrosse na esangani na bacouleur ebele. Yango nalingaka toujours, toujours, so toyebi ke tozalaka tan, tokoba te kosokola brosse no chaque jour. Wana mpenza Stéphanie akosi, mais ata mbala moko na semaine, c'est mieux. Sokoli yango mbala moko na semaine, ezala vraiment, vraiment, vraiment bien, parce que oyebi ke mbala moko na semaine, brosse no tout le temps eza vraiment propre. So mpoza ya kolemba te, ata deux fois na semaine ezala mpe bien. So nazobrosse yango, nazosala yango bona misapi. Bozomona vraiment, tala fond de teint moto ezobima awa, eza vraiment fond de teint. Tala, botala bino moko saleté. So baboye na mai, bomona vraiment ke komona yango bongo ezalaki propre, mais bimisi saleté ebele, parce que ngo bake saleté ebombanaka na se ya kati ya brosse, ezalaka kutu likolo te, ezalaka na se. Mpona otia maquillage, ekoki mpe kobebisa yo mpe mpo na yo, ekobimisa bambuma, ekosala mpe bien te. Donc nga siko Stéphane azalaka so nasali boye, nakoti na kati ya mai, parce que mai oyo eza mpe na savon oyo natiaki deja na kati. Eza na savon oyo natie na kati ya mai na nga, nakotia na kati ya mai boye, na ovandisa yango ata mpona 2 heures de temps. Eza nango mpe opinion na yo moko moto, okoki kovandisa yango mpe okoki kovandisa yango te, ezodépendre kaka na yo moko ndenge oza comfortable. Nga navandisaka yango boye 2 heures de temps mpona make sure vraiment ke na kati kuna baoyo ekangamaka na kati eza lisusu te. Donc navandisa yango boye mpona 2 heures de temps, mpona kozonga na pango naye kosokola yango très bien. Savon nyonso ntango ekolongwa nde tosalaka, tosalaka suki. So osokoli savon, shampoo nyonso elongo na suki na yo, okosala nini? Okobakisa oyo, obakisa oyo, akovandisa yango kaka mpona 15 minutes, akosokoli yango e otiki yango edry. Ntango otiki yango edry, Nayebisa bino, mosu akosala yango na erreur. Ntango kotika yango edry, il faut pas que olalisa yango, otelemisa yango boye. Non, okotia tissu no na mesa, faut toujours otia yango boye, elala boye. So elali boye, après mai ekomanda kokita na se, ebanda kokita na se, okotia te eloko moko na se, mai ekomanda kokita na se, ezokwea, ekosala brosse no bien. Soki osokoli yango, kokoka te ke otia yango boye, non, parce que saleté wana, mai ekozonga esusu na kati ya brosse e ekotika toujours saleté. Donc yango wana, faut toujours osisi osokola yango, olalisi na ndenge ya boye mpona elala. Ok, biloko oyo nalakisi bino vraiment eaider bino. Nayebisi bino, toza bana basi, faut toujours kosokola makeup na yo, parce que soki osokola yango te, okobanda otya makeup, omona mpo makeup ebongisa poso, makeup ezobebisa poso. Faut toujours, même deux fois, même une fois na semaine, kosokola babrosse no oyo ozosalela yango. Mpe luka te eloko moko ya boye, otie babiloko no nyonso ya babrosse no, etelemi mpe ezalaka vraiment bien ke eza babrosse ezala désordre, parce que toyebi ke ezalaka vraiment cher. Mais soki osepeli na émission na nga oyo ya La Rose Show, kobosana te koaimer page na ngai na YouTube channel ou bien kozala abonné na chaîne na ngai ya YouTube channel. Ekosala ngai mpe bien makasi. Wana tokutani à la prochaine. Ntina te ekomi na ntina.